Mbote na biso bandeko na mga ba mama nanga na kombo na Yesu Masia ba mama balandaka Christella Cuisine or Christella Kitchens ba balandaka ngai. Everybody, I say hi to you guys. Mama, hi to everyone who watch my video, everyone who click like to my video, everyone who subscribe to my video. I say hi to you in the name of Jesus. Na pesi mbote na kombo na Yesu Masia pa ba mama na ngai malamu ba baza ko supporter nga ko cliquer ba like na ngai et puis ko s'abonner na YouTube chaîne na ngai. Na pesi bino merci mingi nzambe na lola pambola bino to retarder te aussi. Na ye lisusu lelo na elubu moko asika pona chaîne na ngai ya YouTube. Lubango ekozala ni lelo to partager sur ma desk to la biso modèle ni to lambaka madesu ba mama modèle ni ngai na lambaka Christella lambaka madesu. Na yebi ke ba mama na ngai belé ba yebi ko lamba madesu, mais moi sorti on a ko la bino peut-être que ça peut intéressant. Et let's go. And hey mommies, I'm coming to you to show you how Christella cooked beans. Today we're gonna talk about beans. Today we're gonna show how Christella cook beans. So I'm not going to trend over there. We're gonna we need to move on. So by move on, I'm gonna have my yellow pepper, green pepper, onion, garlic, tomato, fresh tomato, and I'm gonna have green onion here. I already cut it. As usually I do cut it, so I put it in my fridge once I'm getting ready to cook, and I took off from the fridge. Here we go. And here I got muscade. I don't know what you guys call it. There is not okay. Here you can see it. So I don't know the name. What they call walnut meg. So here I have my wrappers. I don't know what you guys call, but you can see I got my salt. I have my tomato concentrated. Naza tomate nangai yango na kosalela lelo. Naza na mungwa nangai ba mama. Naza na muscade nangai o vraiment eza vraiment boyebi na kata sauce ndenge salaka. E naza na ndembi nangai. Ndembi nangai yango yo nakata kango souvent biloko na so nakataka soki na moni tikale. Naza na matungulu nangai. Naza pe na hai nangai yango yo. Naza na poivron nanga vert, naza poivron nanga jaune, naza tomate nanga. Voilà, na ko utiliser pe poisson nanga. Poisson oyo nga moko Christella na fimaki yango. And this fish I did smoke it by myself. It was just fresh fish, but I did smoke it. And that's all we're gonna have. Oh, I'm sorry. Tokoza pena oil na biso. I didn't bring oil here. Tokoza pena oil na biso et tokobosa na te mai na biso pe tokosalela. Allez, from there tokoza madesu na biso. Na ke kosokola madesu na nga ba mama. I'm gonna have to wash my beans before everything. You can cook. Just I soak into the water before I cook. Wash it. I did soak already. So I na take on akata mo mai juste quand on a bimi musala et yango pona kufuna sokolango avant na tia on a moté to kei. Let's go. Dès na lobaki madesu na nga ngwe sokwa ne komi propre et na ke kotia quantité ya mai moko boye oyo juste na kotika ngwe kotoka même pendant 30 minutes. Et après 30 minutes na modèle mususu na la tete tokona kwa kosopa mai wana kaka nde na bandaki pe koloba na zonga mwa mukesi mapona explication na ngai ya poisson oyo. Poisson na ngai ezaki na itaki yango na mekaki mpe ko ita poisson na ngai. Poisson ezaki Thompson na meki ko itango de façon que na tchango na madesu po na zaki na poisson na zana mbisa kokate na bina kotika la bongo te na meka ko ita poisson nde na itaki poisson na ngai. Alors na ko ita poisson na ngai wana ba mama. Now I'm gonna say that's why I was talking in Lingala. This fish, it's smoked fish. It wasn't smoked, but I tried. Normally when I cook beans like this, I have to put fish in it. So without fish, I don't know if I'm gonna. My mom used to cook with fish in it, so I need the fish. I didn't have no smoked fish. Smoking fish, but I try to smoke by myself here the fish. That's why I came back to explain to you again, mama.
Let's go. Oui, ba mama, madesu nanga yango na moto. Ma mama, madesu nanga yango na moto. Mommy, here my beans on the stove. So, natie mabakani, natie na suka. Na wheat na kokolo, ba natie na wheat. I put on high. So, nani madesu nanga toka vraiment mbangu. De façon que na sopa mai wana. Oyo, ya liboso. Mai, madesu natie ni eloko. Ni mungwa nini natika etoka parce que madesu no mama ezaka trop na acide et lokola ngai lokola ndenge na bokwama na libota na biso tango baya na ngai bazolanda video bakoyeba fa biso tuzana bitila osufa madesu mai et au bagaz des fois ce que on a lié madesu no eke osopa ki mai te na koyeba ngone loko moko yoko kima ngai okokima ngai in my house. That's the way in our house where I was grow. So that's the way we used to cook beans. So we don't need those water. Some people they soak in the water and they throw. Or yesterday they throw that water out. But in my house or my family's house, we do put beans in the stove. After 30 minutes, we're gonna throw that water out. We don't need that water. We don't give them too much time. Just 30 minutes. Once beans is try to boil and take that water and throw it out. Ndenge moko fana biso to kolela madesu na so baya na nga ba Holanda. Plus to kolela madesu na biso ezwa etoka kana nu liboso to zima wana to so. Soko sali différence au meki au moderne na pe so mama tu vas aimer. Et puis madesu eza malamu mingi moi conseil muke pour la ba mama nanga madesu eza très important na bon moyen biso eza na protéine mingi biso tozaki bana ba soda chez nous on mangeait vraiment madesu on peut manger madesu na fufu on peut manger madesu na loso on peut manger madesu na lipa also donc madesu eza très important. I'm saying this it's very important in people's life, so in your family, in your kids' life. You need beans. I know mine they don't like beans, but I try to force them to eat beans because it's very, very capital. So, yango to kokende, mo conseil muke lamba ka biloko eza protéine pour na libota na yo. Madesu eza vraiment la vitamine. Ata ba wando lia mi te me forcer bango. C'est un peu ça, maman. To siki madesu na biso to ka let's go champagne. Ok, ba maman na zonge biso esusu. Pendant que to siki madesu na biso to ka pona 30 minutes et après to zonge lango, qu'est-ce qu'on va faire? Nakozwa ndambu ya ai na ngai nakotuta bomoni nga na zai tuteli na ngai wali boka na ngai. It's just like mixer or blender. It's just like blender. Ba ope bazana na liboka te bakoki toujours koke na mixer, mais mixer na ngai ngaka ngote ela ngango vraiment ba bilo amike boite parce que elle est trop munene. Voilà, nakozwa ndambu ya ai na ngai nakotuta kuna litunguru na ngai moko ezate ya munene makasi. Voilà, eza munene makasi te nakotuta yango pene yango e nakozwa ndembi ndambu nakotuta na yango e na mixon na mungwa deke madesu na ngai ezosila kotoka kuna seso ba biloko wana ba ingrédients wana nde nakosopa yango kuna ezotoka ensemble. Voilà, ba mama nakoganye ta na ngai nake kosala ba matungulu na ngai na ba ai na ngai. Voilà, no, I was saying I'm gonna have to get this onion and I'm gonna blend it or mix it with garlic, and I'm gonna have some of green onion, so I'm gonna put in there with some salt. So I'm gonna blend them together or mix them together. So when my beans is ready to throw out the water, the first water, I have to put those ingredients inside there. So I'm gonna have like two type of ingredients. One I'm gonna put in my beans when it's boiling, and the other one I'm gonna put when I'm gonna make my soup or sauce. Let's go, ba mama. Okay. Oui, ba mama, comme je n'ai pas qui, nazana ba ai nanga la division par deux, donc on a coaché, on a divisé par deux, on a vraiment ai mingi. Ai est important, na banzi biso c'est bien important, c'est ai nanga yangoyo. Ai is what can I say? Garlic is very important. We need to use when you cook food, mama. When you cook food, you don't need to miss this garlic. And also onion. This onion, that's what I'm gonna
mix with onion na ya mukero ndio yango na ko mixer na yango parce que na sina za la mususu oyo na ko mixer puis na ko oyo na ko kata yango juste ko tia tango na olandisa madesu yango na sokoli yango eza vraiment a besoin pe ya mobimba te biloko akati otokolongo na naza vraiment a besoin mobimba te naza j'ai besoin juste ya saveur nango na kati ya madesu na ngai alors na oke ko épicer ko mixer ndembi na ngai ai na ngai mungwa na ngai. Here I have garlic, onion. I'm gonna have onion. I'm gonna have green onion and salt already put in it. So let's go. Oui, bah maman toke tas ko madesu na biso je crois 30 minutes et coquille. Toke uta madesu na biso. Yeah, but mommy, we gotta check our beans. It's 30 minutes. It has been 30 minutes now since I put my beans it's boil, so I'm not gonna keep this water. E komita unangana zwa mai oyo na sani na sopa yango. Let's go ba mama tolanda. Oui ba mama madesu banga yango so bomona nina la sabinuka ke peut-être ba sopa ki mai to mona kite yo mai yango nazo kiri ko sopa na zana kata ya lavabo na nga ou bien sink na ngai yango nazo ke ko sopa mai na ngai. I just show you guys the way I put my pot into the sink, so I'm gonna throw this water to make you to be sure that I was telling you the truth. That water we don't need it. Okay, let's go. Okay, yango ba mama madesu na ngai yango yo e komi vraiment ready pona baksa mai mususu. My beans it's here. It's dry now. I gotta put the new water. Madesu na ngai yango yo e just set. Na oke ko baksa mai na ngai na kota ko tuna mama. C'est la quantité nini yo ko tia mai. Ni mo boedi madesu ba mama. Et madesu amboko eza un peu moins serré pour eza trop pété. Soko le kipe mama ebele et comme pété makasa malamu kutu oche mama imoko ka quantitative de façon que tango ozotoka ozo ebande nini soki eza makasi ozo bakisaka mai et mai na ngana limité na awa na koyebisa ote mai nini faut tia ebika madesu ozo lamba peut-être oyo anga na moni eza moi ebele. C'est comme ça qu'on a la madesu na po musu na tiaka na congélateur musu na tiki wana na frigo poto liaka o malé. Alors I don't have no quantity or to tell you how much water you have to put in your beans. It depends, or except depend to you. It depends to which the beans, how much quantity of beans you're gonna have to cook. So you don't need to put a lot of water, especially beans from here. They're so soft. Once you put a lot of water, it's gonna, I don't know what to call it. It's gonna boil. Voilà. Let's go jump in. Tozongisha na moto. Mama matu na ngai na moni ba ai na ndebi nanga. Ekomi déjà ready. Ya. Siko na okele ko chango. Na okeko cha ba épices nanga na tutaki na okeko chango na kati ya madesu nanga. Et tokana yango ensemble et na sina kataki déjà poivron nanga jaune na poivron nanga vert ko kipe ko tia ya rouge ko tia na poivron nyoso yo lingi menga la préféré lelo na tia na salango na vert pe na jaune et na kio tia ni nanga na kati awa e ba mama tokei iso toujours tia poivron na biso na kati et ko tokana yango ensemble na jupe babilo nanga ba épices nanga na tutaki na oke ko tia na yango so na teboe tant na okalinga je n'aurais pas vraiment besoin ya babilo ko belé parce que c'est côté zebele na bosa ki naza na céleri te mais vous pouvez toujours mettre un peu céleri na madesu za la bieta la kabiso amboko so zangelo komoko ok na musalo zongi po zo eloko ocha okomo beta machine ebele bon na kati ya ni nanga na manke ka céleri et na ok ko zo feuille de laurier na ngai na ko chape na kati. I put everything guys, you see I did put my ingredient that I was mixing, and I put my green pepper and yellow pepper. Anyway, you can put any kind of green pepper or yellow or red, except to you. But for now, I'm using this one, and I'm gonna have to put my. Let me show you. Yeah, I'm gonna have to put feuille de laurier. Akata madesu nanga ça la rappelle kitoko madesu. Anachaki déjà mungwa na ebité so mungwe ko kité, mais je reviendrai encore. To pesa ngo so ata moi 30 minutes ou 15 minutes. To kozonga après ba mama poto vérifier. Madesu na biso ndenge nezo kenda. Let's go ba mama. To finir yango. Ya ba mama comme na baki to kozonga supota ko ta madesu na biso oui, c'est ça ko kana ngombe bien.
madesu etoka bien. Vidéo ya madesu olamba ezaka ezomona eza vidéo mo mulai mais tolingi tolakisaka na ebandela madesu na biso ndenge Christela alambaka madesu na ye. Tozotika yango etoka nakomeka mpe mwa mungu apo madesu normalement fo ekota mungu na kati se ekoti te ekozala mwa mpasi mingi kolia yango ekozala vraiment bien te. Nakomeka mwa supu ya mungu non mungu eza te mpona basa mwa mungu eza te nakobakisa mwa mungu ya moke bamama. Après kobakisa mungu aboye tokokozonga yango so ata dans 30 minutes po totala soki ekomi na niveau nini. Eza bamadesu mosusu ezalaka makasi, madesu mosusu ezalaka pete. Madesu nayebi te nakoyesa bamama ekosala combien de minutes po elemba, mais ensemble tokodécouvrir onga nazosala oyo. Ensemble tokodécouvrir yango soki combien de minutes nde kopesa biso. Topesa ona 30 minutes etoka après avoir kocha isu mungu. I just did had some salt because when I tasted I didn't feel anything about like salt, so that's why I put some salt. So we're gonna leave it for 30 more minutes and we're gonna come check it later again. Allez, let's go jump in ba mama. Anatanda pe kuna madesu na biso ezotoka ka mbisi nanga pe yango yo. Mbisi nanga koita onga mona itaki yango na kocha na boy kocha na mai parce que ça vraiment fresh na itaki yango lobi na pokwa. Donc na boy kocha na mai pour l'instant et puis na koso bezaki ya makasi na ngana chango mbala mona kata madesu. Mais na oza juste madesu na chango yeko mapembeni ya kobela e komo ko mapembeni na olemba na tie po e pesa avec kuna madesu. What I'm saying is I can put my fish right now over there because it's very fresh. I didn't make it by myself, so I don't need to worry about putting inside it with the beans right now. But if it's hard like they already did long time ago, I should have to put in there so they can boil together so it can be soft. About this one, very soft. I'm confident because I did do by myself. So let's wait and let's go jumping. Oui, ma maman a préféré pe na moment oh yona ki kosukola matungulu na ngai, tomate na ngai, naza 3 tomates na ngai. I have 3 tomatoes. So because I'm gonna have this one too. The concentrated tomato, the pasta one, tomato paste. So this one I'm gonna mix with this. I'm gonna have the fresh one and this one. So this is the second kitchen like o wana kune kei oyo tozana ngo yango nde tozosalela deuxième sauce na biso bilon so etikali mais excepté oyo nazaka mingi so na olamba na lingaka bilon na vraiment ezala goût makasi muskali na oke ko râper yango ba mama pona tiango kuna mbala moko ezotoka na solo et puis kib nanga na obosa na te na oke ko tiango mbala moko bilon na otika ko tia oyo kaka mbisi na ngai mbisi pe kokota kuna avant madesu ebela donc na kotika peut-être kana huile tomate na ndembi mwa ndambo ndembi na kombisa na frigo kuna obiloko ndi na kotia. Donc le reste nyonso oyo ndi kotikala. This is gonna be for my sauce. This one over here is gonna be for my sauce, and oil also oil because it's gonna be for my sauce. Oh my sauce. But everything here, fish, this one I don't know how to call it, nutmeg is gonna go inside, and my cube also is gonna go now. This gonna go there, and fish we waiting for a couple minutes to put it in. So yango ba mama tokei tolanda na ko rapepe muscade na nganya sote o deje sina salelaki na ko rape nyo sote na ko rape ka mwandambo muscade na ko rape ngo awawa na nila sanuna cube na ngai yango ni na kokocha kuna ba mama liboko eza moko bolanda. Let's go jump in. Oui ba mama na 30 minutes na sope yango tozonge te kotala madesu na biso na ba madesu na mama balola kango te et puis zo mona madesu yango eza pete na ke kocha cube na ngai na muscade na ngai yango yo cube na ngai na muscade na ngai na rape yango na ke kocha ba mama 30 minutes na so ekoki totala madesu na biso. We gonna come back like I said to check our beans. So na moi mama ekomi kokita totika ngo tozela mwa muke susu soki mai ndenge ni mai kokoma après tokoyeba soki photo bakisa soki photo bakisa te mais komona ngo lokwa madesu babalola te il paraît que koma makasi donc totika ngo lisusu tozongela ngo ya moba mama. Let's go. Biba mama nanga toketa esu madesu na biso yango yo kauki je crois to robalo lango webi système a robalo on a lutu te mais on vu madesu otomboli
na lotombo nzungu na yo obaloli boye. We're gonna renew our beans right now because there's no more there's not a lot of water. Before I was scared to turn it, like because I was scared to get burned. So now I can. There's any possibility to turn it and to put the top down, the down on the top, and then let's go. Piba mama iloko na banda ikolo bango madesu na biso nde na baloli na se e mati likolo mati na se na oke komeka. Oui, allez te comme kolemba. Alors en ce moment ici na ko zwa mbisi nanga na kwa ko chon likolo ba sipe moi mai muke po eza soupu ya kolia na loso. Okoko le on pe na lipa mais oh eza ya loso ba mama. Let's go. I was saying in Lingala, I'm gonna have to get my fish and put on it. My fish is already clean. I did clean everything, so I'm putting my fish in it, and then I'm gonna try to add some water. Okay, let's go, mama. We might not be so I'm gonna take over some, but I'm not able to parce que comme à trop bordeaux, tout le monde a déjà. Et l'embi na ngoma kasi et tokaka moi muke pendant que les autres tokana zote pe kocha. Oui, nangai pembeni yango na che comme ça na kalinga sauce nanga parce que minutes nangai so qu'il est very fast and quick. Oh, let's go jampi ba mama te kozonga moi si mamuke. Pona ko na kozonga ya moi si mamuke na che na mafuta nanga yango na moto. Mafuta nanga quantité lango eza vraiment quantité mafuta ya madesu nangeze belé so tu fais madesu neze belé mafuta belé madesu za muke mafuta muke po eza fufu okokola même na fufu okokola na loso. Mais normalement ce que eza loso mafuta po eza la kaka uniquement loso ko mafuta eza belé. Mais à to mélanger loso na fufu on a lipa et po eza pe ya soupe. Voilà ba mama to kei to kanga to zonga simata mafuta ntebe. Yeah mama, like I said, I put my oil. So once my oil is ready, I have to put all my ingredient that I left it. It's gonna be onion, tomato, and past tomato. So let's go. Mama na lolengi na ngana banya na onion onion et bien la normal muke après tu mets tomate no. Ça on a tomate siko onion ko koma e ko bela koma makasi. And I have to put first of all I do put oil. After oil, and I will put my lot of tomatoes, the fresh one and the past one. So let's go mama tulanda. Oui voilà ba mama batungu nangai yango ekomi ready. Nazoke siko kozwa tomate nangai. Yambuma, tomate nanga mbuma yango yo ba mama akiro cha tomate nanga mbuma. Tomate nanga mbuma yango yo. Avana chana ya boîte. Nazo balola na oya mbuma oyo. I just put the fresh tomato mixed with onion, and then I'm gonna get the pasta one or the concentrated tomato. So I'm gonna put them together probably about 30 minutes. We're gonna 15 minutes, and we come back again. Right now, totiki I wanna to come here. Tomate nanga mbuma yango na ukizoka mwa mkinga kwa maana tutaka nanga tomate ya boîte minute. Nazuka moi partie muke. Moi muke kaka po ça ka bio na biso moi soupe na biso rouge. Mais vraiment na ndango te. Et puis huile na l'électricité na moi huile moko ya quantité parce que too much oil in our body is not really good for. So na tena mafuta pe belete, na tena mafuta moza ekoki. Okokoli yango na fufu eko déranger ote et ça va muke matiti. So doti kango etoka boye. Pendant ça moi 5 minutes tout ensemble et na chez moi mai to zo la madesu na biso pour comment ready to ba kotia. Let's go ba mama. Oui ba mama nanga kaka ndie na lobaki e komi skota on abasa mai mukele ta etoka nango. Etoka leta madesu na tupe kuna ezo toka like I just said mama, you're going to have to add a little bit of water. So with water and tomato gonna boil together. You know, pasta tomato it's kind of sour. Can I say that? Yeah. So kocha mwa mai, put a little bit of water. It's gonna make sense. So oh peto che mwa mai muke mama ne take la kotoka boye. So manga iwane si la tomate ya na par rapport à mai toujours c'est la mama let's go jump. To ko bosa te ba mama to checker puis madesu na biso. Voilà madesu na biso comme prêt. Ya ko yamba mafuta na yango parce que na mekaki yango elembi toujours c'est la mafuta ebela kuna bongo to tia to keba. Ba mama to zongi su kota la tomate na biso sauce na yango.
Oui, sauce na biso yango yo comme kokauka. On peut maintenant mettre en kuna. Maintenant ko tia na kati ya madesu na biso. Ne ka peso keza ngai. Na tomate bango pa ezaka vraiment ngai te, to tia na kati ya bilo na biso. Ya ba mama se otali banda kolamba bilo na ngala baloli te na za vraiment habitude à la bilo te. Lo to lo ba les alo ka ba ponda limbondo moni. Mondi ngezaleli sikona baloli yango pona tika on apesa ngo ata 10 minutes ou 10 minutes. To pesa ngo ka 10 minutes ote ya ko passe comme makasi c'est parce que déjà il va comme so board. It's ready. I'm gonna leave about 10 minutes up to everything be mixed, and then I will come back to take my food down because it's almost ready. Let's go. Oui, bah maman, tu ressens qu'il souffle côté la madesu na biso, voilà. Voilà madesu na biso. Tu tali na toti qui on peut toti makasi tout pour kokauka. Et puis aussi kanase. Les kango bala, on peut popo soupe kangama. Peut kangama faut kaka ko bala. Ko bala na se pour et ça la moi soupe au kilo quoi. Faut ko bala. Faut que tu quand on soupe à moi minute, que moi soupe na pesana non. Moto nkoka nde tokodimini ke tika toza. Oui ba maman nde tolobaki totili kota madesu na biso. Voilà madesu ekomi na suka na okasa ngo vraiment soupe ebele te parce que eza fufu ya loso okokoli yango mpe na lipa donc ekoki mpo na biso boye ekomi na ntango ko présenter biloko na ngai. It's time my beans is ready. It's time for me to present my beans. I have my plate here. So let's go. These beans you can eat with fufu like us. For African American, you can use bread. So you can eat with kwanga. People knows what I'm talking about. Kwanga. Madesu na biso yango ba mama na mafuta peze belete. Mafuta umebelete parce que ça madesu ya fufu, madesu ya loso. Et puis ndenge modèle na saleli okoyoka ngo ba épice et kote ozolia madesu ozoka ozolia musuni ozolia musuto ozolia madesu elengi makasi et na komi asuka émission na ngai. Thank you so much for watching guys. Here my beans. You can eat my beans with everything you could like. You can eat my beans with fufu, with beans, with fufu, with kwanga and bread, everything you could like. Thank you for watching. Thank you so much for everybody who subscribed for my YouTube channel, and you didn't subscribe yet. Keep going. Support your sister. Support your mama. Your everything you want for me. And on your subscribe subscribe. Merci beaucoup. Thank you for watching. Kobo sanate. Subscribe kila kipo na ngai et puis na pembeni eza na moi clochette moko eza na bete yango une fois ça on a aussi ba vidéo na ngai siko bando za notification. The same is bye.